TV et na makambo na yebi ke bona muki bolala kimpe bola muki. Abonnez-vous sur Belinda TV, les sons de l'actualité. Voilà, bonjour, bonsoir, salut à tous les téléspectateurs de Belinda TV. Soyez les bienvenus à notre rendez-vous de chaque sans tabou, moi comme émission la biso, oui sur la biso partager astuces et il y a kosungana, yozana astuce mon cousin expérience mon kosala. Mon été na tu vas comme les biso mangu ma page na biso ya Belinda TV comme les biso to mikango tu me la pe bandeko bazola na biso sinon numéro za na sewana les affichés na scène ya WhatsApp comme les biso na WhatsApp pesa biso astuce aux anango pesa biso expérience na yo to mikango pe to memango pe liboso ba to kotanga kombo na lisumi na to kotanga ya motobi sans tabou eza poto sungana donc eza ba conseil ba recherche ya moko na moko on ya biso o esali que to mimango liboso na biso ne so ko na mutu aza par na e a eza la plus maison je veux dire quoi que c'est la mingi bloko eza na cuisine na biso ba kismo eza bio to c'est la même expérience na biso l'expérience ya baninga o sa sala ngo pa moni simba beteli biso to meki yango to mimela yango bino yango to salela a ezate fumisa ba mo belé cause de guérison non awa kana cuisine na yo soit na zamba na yo soit na ndaku na yo kaka soit na biloko ka ozolia ozuma moko solution na ba problème non déjà aussi merci dans Zambie parce que à salut sur grâce tout le monde en a mis sous les merci dans Zambie papa là porte le Paul Mutombo les chandeliers je te salue papa merci pour l'enseignement na yo pour na ba encadrement na yo vraiment merci infiniment mon papa mon père spirituel l'apôtre le Paul Mutombo la bossalité papa na la ngai papa Simon le pasteur Simon il est mutu à la de la vraiment de près comme de loin à la de la vraiment Nora merci beaucoup papa Simon mon pasteur merci à Ngoli Kadimane à ce prise de vue haute bossalité agla ibadidi mon condina bisotu merci à toi déjà là vous posez des questions de savoir naena ni astuce ni asika na bino to bi le to lutter contre la toux kosu ayi kosu de fois na kati ba kosu là-bas comment lutter contre ça sans qu'il y ait une pharmacie sans ordonnance comment lutter dans la cuisine na ba toujours na cuisine maman ozana ba kisebele kosu na bana comment au long ngo na jour moko soit na 2 jours fini la toux on aura besoin de quoi l'oignon na bandako na biso na bacuisine na biso maman eza na en tant que mère naka liboso yango lokola maman parce que naza mère de famille naza maman ya bana donc nayelaka bino baexpérience en tant que maman donc na cuisine nanga litungulu ezangaka te maman ozonanga na cuisine ozangaka litungulu te parce que eza kisi monene donc au fur et à mesure tonosala bavideo sur oignon oyeba oignon tritaka nini oignon avantage ya oignon na biloko na nzoto toyeba yango na bavideo na biso ya son tabou tous en besoin oignon maman oignon ezangaka te surtout na cuisson ozolamba ozangisaka oignon te parce que oyebi te ntango otaka oignon maladi combien oyo traitaka na nzoto bato baliaka biloko ololama on aura le temps de expliquer mingi sur l'oignon on aura besoin de ça on aura besoin de couteau on aura besoin de cuillère vous en avez besoin de tasse vous avez besoin de sucre c'est du sucre voilà en tout cas c'est naturel et ça vraiment bio sans mélange c'est du bio banana ko longola ba ko soma tungu na biso maman ko yimbe tout ça là maman nyonso yebi ndeki to ngolaka ko soma tungu nazobeta c'était toujours na ba maman na cuisine na biso matungulu ezalaka te na biloko na biso matungulu ezalaka te ata 2 ata 3 na nzungu na yo mama
oyebi te maladi boni yo traitaka kaka ntango bato baliaka biloko na yo tozanga yango te. Donc lelo toye nango expliquer bino importance ya matungulu mpona tout mpona kosukosu papa maman bana bakomela kisi oyo ozala ekosoulage motu directement oyo kosola kati ya bato vraiment ezalaka bien te. Voilà oignon na biso yango wana tolongolongo déjà poso okosela oignon oyo oki posela oignon ya rouge toza na basorte mibale ya oignon mosusu ezalaka vraiment rouge okosela yango okosela mpe oignon oyo problème eza te nabetaka toujours setela bamamo avant osimba eloko ya kolia faut toujours osukola maboko ngai nasalaki yango déjà avant nasimba yango donc voilà nasimba biloko nazosala il faut toujours osukola maboko na yo avant osimba eloko bato bakolia eloko ekota na monoko tokosala ndenge nini tokokata oignon na biso ndenge tokata na rondele tona rondele tonofungola yango okati ozofungola yango directement soki eza motu moko oyi kosala yango ata oignon moko be mibale ça dépend ya tuno ndongo ozoyoka so omoni kosokoso eza makasi okosala mpe oignon mibale so omoni eza nango makasi vraimen tosati eza na début ebandi sika okosala nango kaka oignon moko parce que ndenge eza boso omelango kaka 2 jours osali kaka cure 2 jours nayebi te directement tuno ekopakata ekokende mbala moko lelo na minute ekokende okomela ngai donc wantu nasalaka meka okomela commentaire toza na besoin nango ya bacommentaire na bino ezosala biso bien esabi bandeko mosusu bazolanda oyo baza na baastuce bazotindela biso ezosala bango mpe bazomona que oyo oyo baexpérience na bango bato bazosalela yango voilà na kati kaka oyo naboki etina suka parce que ekomela nga go trop voilà eza méthode normalement osala oignon nyonso nga natiki parce que naolakisa biloko ya schéma comment faire toza na oignon na biso yango oyo tofungoli yango kati yango na rondelle tofungoli yango parce que mama bazotunanga nour après tokosala nango mi tokolamba tokolia yango cru non voilà sali yango boye maintenant oza na besoin ya bol oza vraiment na besoin ya bol oyo eza déjà nasalaki un peu mpona kolakisa bino comment edo epesaka na suka ozala mpe na besoin ya bol ntango ozoprésente biloko toza mpe na besoin ya bol okosela bol okosela molangi ça dépend de toi mais ezala elo moko ekokanga yango fermente yango voilà soki osali boye sikoyo otiango na kati ya bol na yo otiango na kati ya molangi nonga natiaka nanga mingimingi na molangi omoni otie na kati ya molangi na yo ndenge natie boye oyo déjà nasalaki mais nazobakisa ngo likolo ozwi yango kotisi yango na kati ya molangi na yo molangi no fo ezala vraiment propre bol na yo fo ezala vraiment propre parce que eza eloko oyo ekokota na kati ya nzoto donc fo ezala vraiment propre mpona kokima bainfection bamicrobe ebelebele ozwi oignon nango okataki en rondelle okotisi yango na bol okotisi yango na bouteille na molangi na yo okotisi yango nyonso puis po jus wana ebima osala ndenge ozwa sucre ça dépend ya quantité ya oignon ngai nasaleli oignon moko otya cuillère moko ya sucre ya café omoni nazwi cuillère moko ya sucre natie na kati natie mai te natie eloko ta part sucre nanga déjà avant natia na bouteille omonaki déjà oignon moko ezalaki na kati na nini ekopesa biso jus oyo bomoni na se wana jus oyo ezomonana na se bakosunga biso eza oignon nde moto ebimisi mai oyo eza oignon nde totie sucre okokanga okangi bol na yo soki osalaki bol okangi soki osalaki bouteille okangi ndenge nasalelaka bouteille okotika yango dans 31 heures du temps omona sucre nyonso ekokota na kati ebana obota mai yango wana na se je crois bozomona mai oyo eza oyo nasalaki avant mpona kolakisa bino jus nango ndenge kobima mai ezobota na se après 30 minutes ou 1 heure du temps otiki yango vraimen efandi sans otiango eloko par sucre ofermente okangi yango chaleur wana ekolembisa sucre wana ntango ekozala matungulu bano ebimisa jus nango
je m'attends les bini. En tout cas, c'est si simple que ça. Et ça, vraiment facile, maman. Vraiment facile. Tant au bout à maï, je vous demande à Sewana, Juanande Ezaki Sinabiso. Tout ça, la cure, Tongo midi pour. Tongo midi pour 2 jours quand c'est fini. Je crois que ceux qui tout nous en a début, on mènera à Tongo midi pour que moi les katanimba. So tout nous déjà banda qui on mènera 2 jours, 3e jour mon katani. Ceux qui est beau du jus, aux ujinayo. Moi je n'ai pas la tout, mais ça dans mon premier bino. Voilà. J'ai un mot ébimé qui signe sur un mot. Waouh. Ça vraiment qui toque. Waouh. Vraiment qui toque. Go. Tongo midi poko. Tongo midi poko. 2 jours, 3 jours. Bye bye la tout. Tout le moment qui. C'est si simple que ça. Maman, je crois lundi biso. Les vidéos moko, kisi moko, il y a ma casse, mais simple. Ah, tu n'as même pas 1 euro. Tu n'as même pas, je sais pas, même pas. Qui même pas la pharmacie, tu te dépenser même pas 1 euro. Mais tu sais qui faut arrêter tout n'a mis sur une seconde. Le maman qui hésitait, papa, maman, moi, la comme les yango. Zara qu'il y a 3 fois par jour, tongo mili. Junayo, na midi au mili Juana, na poko mili Juana. C'est 2 jours, 3 jours en tout cas. Bye bye, bye bye na kusu baba na tout maman ako kende. C'est la fin de cette vidéo, maman. Nous avons conseillé un mot. Quand on a été sur le petit quand on a fan de ti et qu'on botte en main. Qu'on exagère peu sucreté. N'est-ce qui ouvre mon corps. Abonnez-vous sur Belinda TV, les sons de l'actualité. Vous avez un mot de sucre. Bébé, au conseil, on a un mot moyen, vous avez demi-cuillère à sucre. Cuillère plutôt, il y a des sucres. Vous avez lié. Quand on a bébé, monsieur Jules, on a plus un bébé, non. Bébé, moi, on a collé, papa, maman, nous tout ça, awa. Fini là, tout, bye bye là, tout. Et qui musika il y a ma botte na biso kaka na cuisine toujours kisi donc voilà maman je te conseille yango na libota na yo kabana na médecin to boy toujours ba produits chimiques et ba produits chimiques et ko tarabiso na nzoto to komi koloka na bio naturel toujours solution na ba problème na biso to biki na ba malade na biso. Merci à Angouli Kadima pour la prise de vue, merci à Adol Ibadidi pour la Maramutu azosala pope na TV ezala tobo sanate champion zola qui concourt il mutu azosimba vraiment makambo yo. Merci à mon vieux ya vraiment Mokole toujours wana des guerres à Monique aussi des guerres à mon vieux ya Bandal c'est Paris il est mon voisin à Paris et puis moi na mabele ma Bandal. Merci beaucoup pour le soutien na yo mon vieux des guerres Willy Kossi des guerres Yaya Mabele Mabele ya Bandal. C'est la fin de cette vidéo et c'est ça nazo c'est là commentaire na bino na ces vidéo puis dans le bar toujours en astuce pour vous connaître comme la biso na page na biso Belinda TV comme la biso astuce na yo c'est expérience de ce sala etena biso pe to sala yango soit au kimimbangu na WhatsApp numéro mo za affiché au bas de vos écrans comme la biso wana tu reçois un message na yo yebisa biso et là on ça laisser tena expérience mo sala astuce ni no créer en cuisine na yo ou etene biki sapé y aura tout partager ensemble et vous ça la biso vraiment bientôt tanga pe comme na yo pour toujours pour encourager bande ko mususu pe bazana ba astuce oyo bazana biso partager na biso. Bye bye, on se retrouve na prochaine. Belinda TV eye na makambo na yebi ke bolamuki bolalaki mpe bolamuki sikoyo. Abonnez-vous sur Belinda TV, les sons de l'actualité.